très chers abonnés. Baïno sobosabona na kata Elle Brine TV. Autrement dit, maman mongala na bino yeyo likambolo kita grave. Mama bakanga kasuki. Mama mongala na bino yeyo likambolo kita grave. Balobi nyonso makambo ya sike jali te. Balobi nyonso makambo. Nyonso makambo ya sike ezali te. Napesi mbote na baye nyonso bosabona na kata Elle Brine TV. Autrement dit, mama mongala na bino yeyo likambolo kita grave. Balobi na réseaux sociaux nde makambo. Balobi réseaux sociaux eko boma mokili. Réseaux sociaux eko boma mokili. Moto na moto ayaka na réseaux sociaux kosala mosala na ye. Neti nga na yakabe na kwe na ngai na kopesa mbote mingi na Mama Kimia Sara TV officielle. Merci na yo. Femme de promesse. Merci na ba verset biblique nyonso oyo yo tiaka na kati na chaîne ya Elle Brine TV. Na ba message yo tiaka na kosenga yo be merci. Na kosenga yo be merci. Makwini be merci na yo na kotanga na ba commentaire. Merci na yo pe na kolobe merci na kanelo komoso akopesa bino te na ilili siete. Soki nazaki ata na bambongo be nga na sombela bino moto na jipe na ye. Na lobako be merci kaka merci nde kabola bituma na ine eloko akobakisa te na ine eloko akozongisa te na kolobe merci. Bilobela TV merci na yo pe Queen be na moni otie message mosusu merci na yo mama mongala toujours tokos kamata ba bisou na yo toujours tokos kaka ningo olobi wana merci na yo pe mamelena David maman atika ngai te na moni bongo Maluze Makote na bosani yo te Maluze Makote na kotika la pe ko bosa na yo te yo yebi masolo na biso wana. Ma Béatrice Toulomba na merci na yo ya Béatrice Toulomba. Merci yaya, merci beaucoup pour na soutien na yo na kati na Elle Brine TV. Na nelo kwa koloba na bino to be merci. Na ine mbongo te na sombela bino ata moto na keche na ye. Na sombeli bino ba kechi na pesi bino. Esa ela bino ata batarasi. Oh papa nanga moto ya pasi mama botinga nde mobola mote metonda posa kabela mozangi na kokaba nini Nzambe na sengise na yo bomengo ozala maele bomengo to nini okoma kolekanga na mosika ngako na yebi mobola pe azwaka ngaite yo bomengo to nini na lukayo na babiro na mongongo pe na losambo ma Chantal Vita merci na yo ma Chantal Vita merci na yo likambolo kita grave o kita kilo Ariete Moluba merci na yo tiranke belete Ye tiranke belete ma copine de longue date à partir na Kishasa. Tiranke belete de longue date ma titi. Na famille belete mobima na kati États-Unis d'Amérique bino ba bisou na bino yangwa. Lelo na tie veni na manjaka. Lelo na tie veni makwini be likambolo kitagave boni na maboko kako bebo esoki ndenge nini. Na tie lelo veni. Esali tokos. Chantal Ebela Kalala o Chef Lidi Ngudi Vita merci beaucoup na yo merci na ba nyonso pe boklikaka na zeme ata na komona te merci Matazi Vita porte-parole ya ministre Vérité TV merci pe na yo pe yango wana Matazi Vita likambolo kita grave na ba réseaux sociaux Lisolo na memeli bino lelo jadi kaka likambo ya ba réseaux sociaux oyo kaka ndenge tokoma kokota
kobima kokota kobima. Mwana mwasi abengi nga lobi mama mongala ngai na yaki na couple na ngai. Mobali na nga pazaki na camarade na ye tosalaki ki camarade entre biso na bango lokola tosala familiale. Likamba kosala familiale nde ekoboma mokili. Tango bango bakomi ba camarade bakomaki pena ba camarade ya makasi. Mais mwana mwasi wana mosozaki moto akodefisa biloko. Adefisaka ba body, adefisaka ba pantalon, adefisaka ba biloko akendaka ba tiliki ayaka na ba biloko akoteka. Mo abesaki mwana mwasi wana adefisaki yeso ke eloko nini likambolo kitagrave ya kofuta kaka nyongo. Mwana mwasi wana salaki na tie ya pibiyaki ye na Facebook akosenga ye nyongo en direct ya Facebook. Ba akomi mwana mwasi yali na nyongo na ngai ya autant alingi kofuta ngai te. Et yaki kosala désordre, be salaki ba discussion be échange de paroles, famille oyo na famille oyo, ba bebanaki na mibali na bango ba yaki kokota na binemi. Tango bakoti na binemi esili bongo te, mwana mwasi wana oyo adefisaki biloko akolanda mbongo na ye. Mwana mwasi oyo azaki na nyonga yebisi edzela mwa moke, mikolo oyo nazwi mwa difficulté moko, mais oyo azaki kodefisa biloko azaki na molimo ya koluka obe baswana. Moninga ya kospike ye na malembe ye lingi koyoka te. Kopibiyaka ye na ba Facebook, kotiaka ye na ba stati ya WhatsApp. O mwana mwasi ye na nyongo na ye. Mwana mwasi asilika kia lobi lokola ekomi ya makambo ya ba publication. Oko publienga partout na kofuta lisusu nyongo te. Esuka kibongo te ya pasi epesami. Bakutanaki na wenje. Bakutani na wenje. Baswanaki na wenje. Baswani. Esengaki oya akende oya kei. Me bayaki kokuta na obeka moni na poto tokuta na kakaka. Bakutanaki kereke pare babundi bitumba. Likolo ya nyongo. Yango mwana mwasi wana bengi nga lobi mama mongala beta lisolo. Bato bayaka kotekela biso biloko bato badefisaka biloko. E alaka nini? Oyeli na posa kodefa te me moto akodefisa yo na makasi jwa soko juimbongo kopesa. Tango bopesaka bato bobengaka bato bajwa biloko na mino bozalaka na gentillesse. Tango moto wana akofuta nyongo eumeli ekomi ya koswana ekomi ya bitumba. Likambolo kita grave. Babengi mama mongala. Ngana lobi lisolo nyonso be yango wana. O yango wana mama mongala ponga na kofuta ye nyongo te asambisi ngai na réseaux sociaux ke na Facebook a publier ngai alobi ke na yali na nyongo na ye. Babengi sage mama mongala akosakola akonyata poke. Na beme ye na conseil na yebisi yeboy muto na nyongo. Futa nyongo abato. Futa mbongo ya bato poyo ojwa kimia na la vie. Balobi kota nyongo yebana. Soko lingi moto yeba nengo jwaka banyongo ya bato. Banda kodefa. Okoyeba moto wana koyeba nengo yo jwaka. Oyali na nyongo ya moto. Futa ye na malembe. Tala ekomi makambo na bitumba. Ekomi na makambo na réseaux sociaux. Po bato bakoma koya kosala ba compte à rendre na ba réseaux sociaux. Kala lele réseaux sociaux zalaka te Android yalaka te. Tozalaka kosala makambo yo te. Okoya kosambisa moto na réseaux sociaux. Lobi kuna okoluka bo solola. Lobi kuna okoluka jongana na ye. Me ba archive ekotikala okojonga ndenge nini. Yo moto yali na nyongo na ye, futa ye nyongo na ye po makambo esila. Po boswa na lisusu te, po ye palandela yo te. Biso nyonso toyebi awa na poto. Bato soki bako defisa biloko ba defisaka na esengo. Ojui moko yebisi yo jwa mibale. Toko juika kokopesa. Tango yo kopesa te komi makambo na kotwala. Ajwaki nyongo na ngai. Ajwaki nyongo na ngai. Moto na nyongo poto kene mosika te. Mama mongala lobi na yo na pesaki yo conseil na lobi
lisolo na yo ya kosambwisa na réseaux sociaux ezali moi sujet ya bien. Mais la normalité na makambo à la logique des choses. Prends l'argent, paye la dette là, donne à la personne la propriétaire de l'électrique. Tu payes la dette et là tu vas rester tranquille. Tant que toi tu n'as pas payé, elle va faire n'importe quoi. Oju nyongo ya moto. Pensez à ta mokie. Ya kofuta nyongo ya moto oyo yo zui. Po mama mongala zalaka na katikati ya makambo na kojwa pale ya moto te. Na kolobela yo na kolobela pe mwana mwasi wana na pale na ye masiri. Nyongo umeli. Pesa ye nyongo na ye. Soki yo futi ye mbongo na ye boko fanda kimia moto akoswanisa moto te, moto akobundisa moto te ekoleka na kimia. Tanke yo pesi ye nyongo te akozala be ala lupe na sima mokongo na yo. Mama odefisa ki biloko mama mongala yeyo aye likambolo kita grave na koloba na yo boye. Les autres sociaux zali place ya compte à rendre te. Ngai batebele batelaka nga na loba. Na koloba kate na les autres sociaux te na koloba te po na ipe na eloko koloba te. Moto adwi nyongo na yo solola na ye na malembe. Po mwana mwasi apesi lisolo alobi yo moko bandaki kobondela ye po na kopesa ye biloko. Jwa kaka te oyo yi Biblia. Eyi Biblia na ngai ya lingala. Na kotangela bino verset moko awa soki na silisi na lingaka mingi na Psaume 51. 51 yali wapi? Na sisi koloba te na koloba malembe. Moto oyo yo jwi nyongo ya moto. Futa ye nyongo na ye, bon, tolekaki na ye, tokomi na moto na nyongo. Les réseaux sociaux zali place ya compte à rendre te, toko utiliser les réseaux sociaux mabe. Ngai akana bato mosusu omona oko jala na yako kanisa lokola, lelo soki likambeleki ngai na koya kofana na réseaux sociaux na bandi koloba. Oyebi ngai yo, naliaka fufu, tokotaka boyo. Olobaka boy na kosala kango te na bomoi na ngai ndenge na yali boy tango na jana bomoi. Ponga na zwaka les réseaux sociaux zali monde ya délire. Les réseaux sociaux yali monde ya délire. Yali place basambwisaka moto te. Oya moto ya na nyongo na yo. Solola na ye na malembe. Bino mibale bokei na batension ya mabe. Yango ekei kokumba bino ti na makambo na kopibiaka moto ya kokende boy. Bozalaki ba camarade te, bozalaki na betension ya mabe. Yo lelo kopibiye ye, afuti yo nyongo te. Ofingi ye, afuti yo nyongo te. Lobi okozala na posa na ye te, okozala na posa na ye te. Mingi faut to kitivaka. Mingi faut ko cultiver des relations. Mingi faut to kitivaka ba relation. Faut pas cultiver la haine. Pourquoi vous voulez toujours cultiver la haine? Vous cultivez pas des relations. Toboite nyongwe umeli. Solola na moto malemba pesa yo. Mama pe ajwa ki nyongwa azali na berere. Oju nyongwe ya moto umeli oko pesa te e pesa kakanda. Réseaux sociaux ezali place ya compte à rendre te. Bokeba. Bashive ekotikala. Bana ba kokola. Lobi tokoyebisa bana nini? Soni. Toko utiliser yango mabe. Oko finga moto na réseaux sociaux lobi okomi na posa na yebo solola. Lobi kuna okomi na posa bo pesa na mbote. Ebongo mafinga oyo nyonso yo finga ki tata mokili emonaki na bamboka nyonso oyo place ebombana na bafofon. Yali likambolo kita grave na réseaux sociaux. Je dis et je répète, les réseaux sociaux zali monde ya délire. Tomona kana ba vidéo mosusu bana misusu basalela kabiso oyo na poto. Tokotala na ba chaîne mosusu. Okomona moto ayeka ka akolakisa ndenge banika kamesa. Mosusu akolakisa ndenge balambaka. Mosusu akolakisa ndenge bakipaka bana. Mosusu akolakisa ndenge mama azalaka na ndako. Afingi pe moto te pe atalami mokili etali ye. Okomona moto mosusu akosala video na talaka na ba chaîne mosusu ya bato abikolo. Okomona kei ko filmer ba mama balambaka mikate ba mama batekaka na ba wenje. Bako biloko wana bako filmer wana bako lakisa.
tango tali batali yepe na bato ebele mais biso réseaux sociaux comme un monde ya compte à rendre soki na lingi na baby sa réputation na yo na ye na réseaux sociaux bandeko totika réseaux sociaux jali bien toyali na ba TikTok tozali na ba YouTube tokotala ba makambo ebele koleka na ba YouTube na ba chaîne ya bikolo mosusu azali wana azona yeka katango abetaka masolo na ye neti ministre Vérité TV Irene Masiandoki la donia akobeta akoedifie bato okoti boye na chaîne na ye afingi moto te oyoki lisolo yo produit pale odui mayele natalaka na ba chaîne ya bikolo okomona moto mosusu aye akolakisa kaka ndenge basalaka makeba mosusu akolakisa boye biso tokokende na réseaux sociaux kaka na compte à rendre moto ayali na nyongo na yo senga ye malembe uko yo kokende nango na réseaux sociaux na Facebook obalimbala moko kofinga ye kobalimbala moko kofinga ye bandeko réseaux sociaux ekokende mabe réseaux sociaux lisolo mwana mwasi apesi ngai nakomona kutu ndenge akodevelope te nayebisi ye mpo na kokende makambo mosika te jwa mbongo na ye pesa ye yo tikala na kimia balobi kota nyongo yebana soko olingi moto ayeba ndenge ojwaka ndenge oyeba pasi na yo defa kaka eloko ya moto azali monoko akoyebisa na bato afutaka nyongo na pasi asufolaka bolanda kitoko wana te ndenge akongenga bongo afutaka nyongo na pasi esali pasi makasi masheri ya kotia moninga na réseaux sociaux mpona biloko ya koteka ya kodefisa mpe yo moto insistaki makasi jwa kaka mokoloko jwa mbongo kopesa jwa kaka jwa na yo toko mokoloko jwa kopesa oinsistere moninga apo publier ye na réseaux sociaux peut-être akolekisa ba moment difficile yali pasi eyaka na bakomporotema mosusu nga namonaka ntango mosusu lele nayi na karatere moko namonaka makambo mosusu eyi kaka bizarre opiblie ye sikoyo badwi soki badwi mbongo bapesi yo lobi okozala na posa na bango lisusu te. Il faut bien réfléchir avant de faire les choses. Il faut bien réfléchir avant de faire de quelques actes des apôtres. Olingo sala acte moko ovandi nano o réfléchir olobi ndenge na ko sala ngo ekoportere ngai nini conséquence na ngo ekoyala nini. O publier moninga na ba statut na ba réseau partout. Sikoyo komi na posa ba pesa yo nyongo na yo. Esali pasi ma chérie. Lele moko tozalaka na babolingo mosusu olingo sala pe likambo po baye na yo bia na kosala yango te mokili yango nzambe ye moko ayebi kaka donc esika to kokende bon ei pasi yali pasi ezaki ebino wana mama mongala na yaki kolobela likambo na réseaux sociaux bana basi mibale baweleli likambo na nyongo moko aye ko démarrer moninga à partir des réseaux sociaux bongo nde toko boya mingi ba comportement wana yako sabola kabaninga na réseaux sociaux lobi kuno yoki posa boyokana okoyeba te ba chiffre tikala eina bato mosusu na mokili ba delile wana ya kofinga na ka ba droit de réponse baninga kango te badelile wana ya koyaka kotala osali boye bobebani lobi baboni bokomi kotanga na bakombo lobi bokomi koyokana bato mosusu bakokaka kodizere makambo wana te bato mosusu badigeraka yango te moto mosusu tango fingi ye a considérer yango toute la vie tango komi koluka bademase bosolola bozongana moto wana akomona okolo komi koambete ye pokoma yo koki kobosa na makambo uti kosala quelques jours ou mois obosani okomi koluka moto wana bozala malamu yango tobongisaka ba comportement na biso tozali ba spécial te toyali pe danger te tozali ba toleki bato te mais tozali na savoir vivre na manière
ngai kala bato baneko loba la brine azali zoba nazalaka zoba te nayebi makambo nasalaka nazongaka mingi na ngai moko po j'ai passé une étape là de saborisation. J'ai passé l'étape que les gens m'insultaient. Ça m'a pris beaucoup de choses. Ça m'a fait grandir. Ça m'a donné la vie, comment je vais être dans l'avenir. C'est ça, quand je parle de quelque chose, je prends l'exemple de moi-même. Oui, c'est ça. Il y a des comportements. Moi, je vois les comportements des autres, ça me fait trop peur, ça me fait trop la peine. C'est ça, je donne l'exemple de moi-même. J'ai eu la grâce de koyeba moto moko na jwa pena tana ngai. Na dobaka esika oyo mingi pona kola musabato po. Mama ile na kamo kalela yebisaka ye moto afinga ngai. Mwana mwasi ya bato na kombo njamba kamwa. Abo ya solo ngana monate. Yi ngai sikoyo na jwaka vema ta ya koyeba ki yango na prochaka bato bi prochela te pe ofinga nga to tikala bongo to kojonga na te na lobaka ngo mingi na balolaka ngo na bandelaka ngo na ba video trop na bandelaka ngo na ba video ata to ko tsambela to ko banga njambe mais excusez-moi de la terre mais gardez to bande c'est ça. Na réseaux sociaux zali monde mosusu okokipe koya kosala likambo po sali base. Voilà comme maman Mongala comme fait les vidéos. Moi je fais mes vidéos là, je cite personne. Je fais mes vidéos, je parle en français, ya mabe bodui ya mala mobobwaki. Et ça dit juste pour enlever les gens le stress pour rigoler. Je suis pas là pour inciter les gens. Je suis pas là pour parler n'importe quoi. Je suis pas là pour inciter quelqu'un. Aujourd'hui, demain, je commence à chercher d'être bien avec la personne en question. Non, je ne suis pas là pour ça. Moi, je suis là pour faire mes vidéos, pour faire mes comédies, pour raconter des histoires. Ce qui ministre vérité à Dieu, solo a pesi à bois qui côté elle est bête na yoyo lingi na yo makambako beta masolo to panji mayele na bojoba to pesi mayele to zali ba joba ce qui peut to yali mayele ce qui to zali na sagesse c'était. Mais les réseaux sociaux, il y a le monde à compte à rendre. Arrêtez un peu. Vous allez donner les gens les sujets pour rien. Vous allez donner les gens les sujets pour rien. Nechilero nenge na yaliboy. Nori tambo ako benga ngai. Ah maman Mongala. Yakana no tosala émission tosala ba comédie na biso osekisa biso. Mais il y a des fois j'ai réfléchi, j'ai dit je vais aller chez Nori Tambo, je vais faire ma vidéo tranquillement, tranquille. Et il y aura toujours un bête noir qui sera là que pour faire des analyses de mes vidéos, elle a dit quoi, elle a parlé de quoi. C'est ça que j'ai dit à Nori, ah je ne suis pas encore prête pour faire la vidéo avec toi. Moi je fais mes comédies, je fais mes choses, je suis là. Je fais des vidéos, Bama Sata Levita. Nako sekisa bato. Ba Milene Bouense. Ba sala la merveille. Nako sekisa batira nke berete. Nako sekisa baninga oyo bakota ka bayaka ko soutenir ngai. C'est ça. Mais il y aura toujours quelqu'un. Elle est derrière toi dans les réseaux sociaux pour chercher la baise. Non. Nalingaka mingi Irene Masiando ki nalobelaka mingi Irene Masiando ki po. Ayebi sanga lobi, elle est vie privée zalaka, vie sociale et payali. Nalinga kine na derira kotia bana na réseaux sociaux, ayebi singai, bana yo moto sala théâtre, bana na yo ba sala théâtre te, elle est protégée bana. C'est les cambo, oh il est botala maman Mongala lingaka bingi français, hein? Moi j'adore beaucoup les français, quand je rentre dans mes délires, c'est ça, je parle beaucoup français. Ezali likambo ile na yebisanga. Alobi yo moto sala théâtre, mais bana na yo ba sala théâtre te. Neti ngai ministre Vérité TV na ko sala ba vidéo. Ezali bana na ngati moto ba ko sala ba vidéo, pourquoi oko exposer bana? Ezali conseil moko na joie na eko comprendre te ngai nde na zali la brine.
na sala théâtre mais bana na ngai ezali vie privée et yali na makambo mosusu. Comme moi je fais mes vidéos là, c'est la Brine qui fait les vidéos, qui fait rigoler les gens. Ça vient Lusiki là, Jennifer Lusakivan. C'est la Brine qui fait des vidéos, c'est pas mes enfants. C'est pas la personne que moi j'ai fait l'enfant avec elle, que j'ai fait des enfants. C'est maintenant, c'est la Brine qui va parler sa carrière. Elle est là pour parler d'elle. Moi, je suis là pour parler de moi. Je fais mes vidéos, je fais la comédie. Il y a tout le monde qui rigole. Tellement on n'avait pas eu le temps de séparer la vie privée et la vie professionnelle. C'est ça, on est mélangé tout. Aujourd'hui, Noli Tambou m'appelle, là je vais aller assis à la chaise de Noli Tambou pour faire la vidéo et tant que maman Mongala pour faire rigoler le monde. Mais quand je vais aller là-bas, il y aura toujours quelqu'un qui vient faire l'analyse. Et si elle a dit ça, non. Il faut qu'on fasse beaucoup les efforts de séparer la vie privée et la vie professionnelle. Mais si il y a des machando qui, il y a mon alingaka yomingi la donne. Faut séparer les choses, il faut séparer. C'est ça depuis le jour qu'elle m'avait dit ça, je mépris mes enfants sur les réseaux sociaux. Je mépris mes enfants, même dans les statuts de WhatsApp. Et là, si je vais mettre mes enfants, Irène, elle vient toujours à lève les enfants. La Brine, c'est toi que tu as beaucoup de gens sur ton WhatsApp. Il y a tous les gens qui rentrent là pour enlever les enfants, protéger les enfants. Réseaux sociaux, c'est un monde. Moi, je trouve ça, c'est le monde des délires. Comme j'ai un TikTok, ça fait longtemps que je ne fais plus de TikTok. Mais là, je vais retourner à faire mes TikTok. Parce que moi, j'aime beaucoup l'ambiance. L'ambiance, c'est comme on est là, on rigole ensemble. Chacun va, il rentre chez elle, il va aller manger, s'il va manger les pondous, les foufous, et tout ça. C'est ça. Faut pas mélanger les choses. Les réseaux sociaux, c'est ça, je voulais parler des réseaux sociaux. La fille, la question, elle a demandé la dette, elle a des réseaux sociaux. Ma chérie, yo moto yali na nyongo na yo oko kende kosenga ye nyongo na réseaux sociaux. Bongo soki aboyi ko futa. Kote mosusu yo moto ko sala pepete. Po akolobo sambwisi nga na réseaux sociaux na kopesa yo lisusu nyongo na yo te. Il faut faire beaucoup. Il faut avoir beaucoup de limites avant de faire quelque chose. Il faut beaucoup réfléchir avant de faire quelque chose. Ok, il faut que moto nyongo na réseaux sociaux. Bon, ce qui a boy ko futo lobe osambwisi ye. Ozomona. Oko perdre makambo ebele. Il faut beaucoup réfléchir. Moi, je trouve les réseaux sociaux, c'est un monde de rigolade. C'est eux sous Soudan y appelle. Ezaki appelle ya Blandine Mandangi na Vector aussi. Ye moto abenga kingai. Aingaka yo ka mama Mongala. Mais si na yo na appelle na yo Blandine Mandangi na moni bongo joli Mandangi na Toloni ya yo pembote na yo yango wana. Voilà c'est ce que moi je parle des réseaux sociaux. Les réseaux sociaux ça donne l'image à quelqu'un qui est. Les réseaux sociaux, on va te prendre, te mettre dans l'image comme t'étais, la femme est sale, tu es comme ça, mais la personne qui t'approche et dit, mais t'es comme on te parle pas des réseaux sociaux. C'est ça, moi quand je rentre dans les réseaux sociaux, je viens pour faire mes délires. Je suis pas là pour venir et dire n'importe quoi, pour insulter quelqu'un, pour mes vidéos, ça reste à la archive. Non! Nakoya nakoleka na réseaux sociaux na ye na beti masolo na ngai na lobi we esengi na sekisa bato na chaîne na ngai na kangi biloko na ngai be click clack na simi njela na kei. Isolo to ko beta mwana mwasi asengi nyongo na réseaux sociaux moto nyongo alobi na kopesa yote po osambwisi nga na réseaux sociaux. Tango yaki ko defisa nga yo moko moto defisa kinga na volonté na yo lobi ke defa e soko juika ko pesa. Likambolo kita grave, likambolo kita kilo. En tout cas, mes sœurs et mes frères, je vous invite de regarder un peu biloko bato bikolo basalaka. Toyebi ba crash ezalaka. Bilobe ape yakaele moko ba compte à rendre ba droit de réponse. Mais on peut balancer les choses.
Comme maman Mongala vient sur sa chaîne YouTube, biso toko finga bato te des abonnés ba ko yate. Mais lele nakobanda ko pesa ba réponse à mabe wana bato babandi ko ya ko s'abonner. Oyo monde nini? Mama Mongala ko beto be masolo na ye, mama Mongala ko panjabe ba poke na ye, mais bato po ba ya ko s'abonner ba ko jalobe na bakal. Elezema pe natale ya ka réseaux sociaux te, soki jaki ke na ko jela YouTube afuta ngana ninga kina futa ndako te. Na ninga kina kanga suki na satu te. Hein? Na ninga kina telo kwa lito ite mafuta na ninga kina tia fo de tente elezima. Mais eloba Ilene Masiando kila doni alobito kokoma kaka malembe. Vidi kila kaka matazi vita. Patience. Mamele na David ya kibongo lisolo ya mwana mwasi asengi moninga nyongo na réseaux sociaux. Ebeteli masolo na ngatango na beta kana jonga kami po biloko bato bako pesa nga na ko beta masolo na mitruva kana kati ya masolo wana. Parce na lekisa bata ebele. Na lekisa nazali exemple monene ya ba masolo ebele na lekisa. Oyo yali Bible na ngai. Na jali na ngomi bale boya lingala. Oye utaka Afrika. Yango mona kana linga kanjambe mingi. Na linga kanjambe mingi pona lekisa ba moma moko. Tango na beta kama solo na lukaka mingi exemple mosika te. Na mitia kana kati po omona lisolo ba pesi yoko se retrouver na kati. E yali te pona kojongisa bato na bapasi eleka me yali kaka témoignage. Yali ba témoignage pour na ko fortifier bato. Donc soki ya ki njambe na lola te me mama Mongala dale mususu lelo yo akokanga pe suki te. Soki da ki njambo apesa ka kimia na motema te me njambe mususu mama Mongala elo yo ya ki likambo mususu. Metango toko linga njambe mingi bokanisa ka mama Mongala janga Bible ya mama Mongala yango ate komi alambo. E uta Afrique Bible oyo. Et où Afrique et où Meli alinga kango mingi. Donc voilà, to sala ba delire to se cannabis to se pela na biso la e pesa meli biso e bele na minicho ba yali na ba hôpital e balali bala mukite misusu bazali na ba conditions difficiles njamba pesi yo souffre de vie. Papa mama doata tango ya kokota boss la chata archive leka Zoatata ya kobondela te oko kokate biso nyoso pe to kokakate mais na kolinga njambe mingi to komi kokoma deja na to komi ko jwa permis na makambo na njambe permis to dito lekana na kosala code na makambo na njambe moto ajali na problème na yoko ya na réseaux sociaux te luka ye fala solola na yebisai réseaux sociaux futaka makambo te sala keloko te. Bayali wana kaka kojwa basije babaloli bazongisi bakenango bakei bajongi ekei okay ngai vema kokota ba makambo la actualité ya makambo ya bato na lobaki na kusala ngoti jamais na Ilene Masiando kila dona lobaka ele vanda na yo kokota ka basije wana te kokota ka ba actualité wana te beta masolo na yo bato bakomesana na yo na style na yo koya nango. Po ye abanda réseaux sociaux banda liboso na ngai pe ye moto alobaka na ngai na sala chaîne. Donc chaîne oyo la kalokola kaka kombo ya ele bide mezaka Ilene Masiando. Moto azali na problème na yo luka ye na fala ko pesa bato makambo te. Bango bazali wana pona kotia mungwa na pilipili. Tomate na mafuta. Ba rezonaka na place a bato. Tango mosusu mama Mongala lali pongi na ye azali na ye na bostra kuna akobeba akokata mipanga akosala bango bako raisonner la brine wana akolakisa nini la brine wana akolakisa nini melele mosusu mama Mongala tango mosusu azali na zene na ye tango mosusu alali na se tango mosusu na akosala ba pisome na ngai tango mosusu na akotanga Biblia po ngana lingaka mingi na Bible kaka pisome. Ngana lala kobena pisome natanga pisome 24 natanga pisome 92 natanga pisome 91 natanga pisome 106 natanga pisome 36 natanga pisome 35
wana ye kuna akoresonero yo mama mongala wana akolakisa nini labine wana akolakisa nini okomema lisumu na yo na njakoma yo moto kokele kodika na moto na yo ngalo mosusu na jali na nga na makambo na nga mosusu na akosala tango mosusu ozali na nga na lali na nga na pisome 35 na ngai na lingaka mingi pisome 35 jali wapi bakati paze ya pisome 35 kambolo kita pisome 35 jali te ekoma na 36 natanga pisome no na te basi bakatela kinga page ya pisome boko mona makambo ango osali mabe okei kosenga nyunga moninga na lezo sosio nde osali mabe eyaki ya bino yoyo mama mongala nalingaki nasakola mwa moke na paratager likambo na rezo sosio ekopela moto ezali ngai te na kosilisa yango fo nzambe ye moko akita asala intervention rapide na ye nabeti kaka lisolo yango nabeti yango napandi yango mwa moke mpona kaka nabeta yango napesi mbote na baye nyonso bosabona na kata ya Elebine TV boya kosabone boya koyoka baide ya mama mongala boya kotala badeli ya mama mongala ndenge asekisaka baye nyonso balandaka nga mafifi tomola japonaise la japana ya yo yango wana mikolo na kosala ba live te po bana bazali na ndako tozali 4 semaines na ndako tango kosala live mama pesa ndenge na registraka boy soki na moni mubabandi makele na kati nano na keko kipe bango na jongi na continuer video botika les autres sociaux tozala na biso na ba réseaux sociaux tozala na ba chaîne tosala ba délire na biso me ya ba compte à landre na réseaux sociaux e kosala mabe moto azali na nyongo na ye benga ye solola na ye yo peso ko zali na nyongo ya moninga futa nyongo na ye po bobeba na te soko zali na nyongo futa mama zalaki koloba soko lingi moto yeba bopasi na yo bomawa na yo bojangi na yo defa eloko ya moto akoyeba yo ndenge ozwaka akotala akofuta nga nyongo te kitoko ya pamba o njoka zalaka moto na pasi tango defi nyongo ya moto napesi bino ba gros bisous Chantal Abela kalala bisous na yo ya yo kamata ya yo yango wana merci beaucoup à suivre toujours na kata mama mongala na bino yo likambolo kita grave et qu'il est confronté à une bataille et que l'ennemi n'arrive pas à la voir. À un moment, l'ennemi change de langage et dit Yuzandoki. Est-ce que vous savez? Je vais vous dire pourquoi. Parce que dans le domaine de la délivrance, dans la bataille spirituelle, il y a un élément puissant, d'abord, qui peut faire que quelqu'un soit efficace dans la prière. Et cet élément puissant, ça s'appelle la révélation. Alors, ceux qui sont partis à la magie, dans la sorcellerie, dans toutes ces choses, la première des choses, ils ont un œil spirituel. C'est-à-dire, vous voyez quand Balaam dit, Balaam, l'homme qui a l'œil spirituel, l'homme qui voit de loin, l'homme ceci. C'est-à-dire, il peut rentrer dans l'avenir de quelqu'un spirituellement et connaître ce qui peut lui arriver. Vous comprenez? Nous avons des marabouts, des charlatans, les faux prophètes, ainsi de suite. Alors, maintenant, quand ils rentrent dans la vie spirituelle des gens, ils voient, ils se disent que quand toi aussi, tu viens voir ce qu'eux ils voient, ils se disent que tu es de leur. Or, nous n'avons pas besoin d'ajouter un œil en nous. Vous comprenez?